Humiliation ya boye, humiliation, humiliation, encore une fois humiliation, fali a subi l'humiliation à Brazzaville. Ba vidéo on a salaki lobby. Je suis fier que Batobele Balandaki yango, Balandaki analyse on a salaki pona président Sassou Nguesso Soukoumona présence na ye na concert ya faire gola na stade pona FESPAM et puis na ba demande exceptionnelle na ye ya Mzembo ya Vita Imana. Batu balanda ki emisyon ba yoka ki mouni analize nan la. En tout cas, c'était naza fier. Komone ki batu bile ba sepe la ki nanalize wana. Lelo na esi ka ko konfirme humiliation oyo fali a zwa ki na presidence. Me oyo batu ya fali ba zo ko ka kolobate. Nga naza moutu ya ferite malerezman. Naza pe moutu ya falite. Naza salaka ba analize objective. Entourage ya fali ipupa. Baza lukuta. Baza wana pona ko bomba ba verite. Oyo kak etali ba negativite ya fere. Yangonde bayaka ko etali. So ki basali analize ya miziki ya fere. Bako yaka na ba makambu negatif. Jamais bako bimisa. Quelque chose ma bapwe positif malgré sa. Ya fere gola. Ngana lubaka pas. Par exemple ngana lubaka toujours ke. Côté visibilité. To kobo yango te faleza na visibilité makasi pole café wana to kobo yango te mais na ki lelo depuis à partir à le 20 juin ti lelo tozo mona sika visibilité a faire gola et matipe makasi na mini choyo fali akala aza komi tuna na coin sika aza parce que c'était non mazala ka isolé aza kana batuté et sika aza aza ko se poser encore ba question concernant ba fan o ba to balobela ka ba fan. Parce que ba tubaze okanisa kaka sans fali ba musique ezate ba waro kande ba fan mais lelo to moni ba gulo ba telemi fere ala kisiki ye pe azana ba fan na ye bazala mingi bazala muke me monde ya lelo ese ndimike ba gulo bazali ba gulo bosala ki musala ya bien na batuka maboko makasi mais sika humiliation oyo fali pou pa oti ko izwa na braza. So qui ezala kinga nanga kina sala conseil wana privé photo ku to ezala te parce que ba conseil privé a présidence wana na kuya na braza to mona ba kofi olomide baza ko recevoir bango avec honneur ezaka kaye moko te ba merci baza ebele o baleka na ba conseil privé na Brazzaville wana mais un na conseil lokola ya mariage fali n'est pas capable ko se respecter côté habillement il s'habille juste comme un adolescent. Ozoke na festivité ya mariage. Oko presté na mariage, mais ozako lata bilatela on dirait mutu moko ya village. Ozoe ba Valérie a place ozako kendete. Mutu nyoso azalaki na sale wana azalaki bien habillé. Tu na ba cameraman bazalaki bien habillé. Sauf fali pou paquet qui avait la parasse sale. Apparence ya mutu pendant qui ne savent pas qui ne sait pas comment honorer même une place. C'est ça, bon, la kaka, façon, regardez maintenant la façon dont le président s'exprimait, parlait à Fali. Fali était derrière son dos. Fali, si ma moukongo ya président. Président, dans ce conseil, ma boko boy, qui n'est pas solana batu à âge na yo ba niveau na yo kuna. Parce que, moutouana déjà, président, on a déjà convaincu na musique ya rumba. Asi à comprendre que Fali a kosa kosa kabatu. Il divise pour mieux régner. Mais lelo, tout le monde est présent, c'est Yemé. Yemé a forcé à l'objet de la communauté, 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 la risque la communauté, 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 la bon moni faso azali komisa la ondira za azana ko kutu posa te ezalaki makambu ya bana eza makambu na yete sika ye akomi ko klase fere gola na place ya mikolo mais sika makambu ya fali ekomi makambu ya bana mike yango umona ki president ya Sassou Nguesso ya Brazzaville il n'a pas été intéressé na présence ya fali poupa à la maison présidentielle parce que azalaki nano invitation a invité na yete azalaki invité comme danseur na mariage. Mariage, mais ceux qui s'assoient, ils ont la musique.
akoyoka musique ya feri esika bomona ki akende koyoka musique lobi na lobaki bino ba golo il faut kozala fier encore une fois fier na feri gola na makambu oyo asalaki lelo azan déjà azo kende na Bukavu o ba yebite feri azan déjà na Goma na minute oyo azan na Goma aza kozela kaka kati sa lobi tamsu na bato pour kende ko prester na concert privé na Bukavu. Si les autres ont fait les gars dans un mois, étonnant comme le 24 juillet, pendant un mois, depuis à côté de ma cambo stade, à Zobé, à un concert, et à sa chine, actualité, si qu'il a fait les comics commentaires, comics colobama chaque semaine, à une actualité. Tous les gens qui ont fait les autres, ils ont été timides, à comics qui ont fait des photos, sur Facebook et sur Instagram, tous les gens na possibilité ko zo ba photo pour ya faire gola to posta ka yango kale zaleka ka fali mais lelo to moni faire gola ala muki a komi ko sala makambu to ko ba to komi sika ko lobela bango nyoso tellement que actualité a faire gola komi mingi et komi ko leka mingi na mato ya batu ba komi mingi koyoka makambu ya faire gola ki fali parce que soto ngi koyoka makambu ya fali fallait comme ko fingisa na ba papa mikolo fallait comme ko fingisa ba star ba légende amboka na biso fallait comme ko yokisa biso soni apana no ko yokisa biso soni se botali elate ya fali ezala ka dignité ezala respectueté soki ba zoki na ba mode aza ko lata bilatela par rapport à Gims totala ko ya Dior faso fallait alati sentir ezana pantalote aza ko lata basa. Donc ma akoma mutu ya ba tapete papa mobimba akomi ko tambra on dirait ba asimba ki ba kisi oyo e komi ko pekise ko lata malamu même na Grammy Award États-Unis to moni kaka fali na ba tapete na tapis rouge ya ngomba to bakomi ko boudeye bakomi ko fali akomi fali oyo to yebi de 5 ans passé na fali lelo ezay sou fali te fali akomi ko vivre na kombo penda baba nini ba action li sou ya malonga ezate. Fala comme kaka makambo likolo liko makambo ya grave penda za isusute. Mais ka mutu ya boye, omona penda batu baza ko finga batu pona ye. Kote koyemba ayebi na yete. Sikse kaka ne fali ayebi. Mais boza ko bosa na ke sikse eza éphémère. Sikse za laka net nini flèche à inflation. Lelo omati, lobi okiti, moninga ko mata, lobi kuna moninga okita. Nani mutu eba ke lelo tabule ko za la isusute. Nani mutu eba ke kofiolo mide lelo ako chite par rapport à nenga zalaki parce que AJP za ko konte. Nani mutu akondima ke wera mutu abeta ba double zenith abeti 3 fois soki nini nini oyo ba pour mona na beti yango 3 fois vendredi samedi dimanche. Nani mutu asala yango. Mais ye quand même komona mutu atikala ko sala biloko wana atikala ko sala yango te. Mais ye mutu aza ko finga batu basala makambo wana. Batu ba te qui ça batte ka ba disque ça Facebook ça Instagram ça ba réseaux sociaux ba bengi ça batu na ba stade de martyr ça réseaux sociaux batu baza koya ba koisa ba stade na ba Angola fuera beta ba spam ba fait spam ya danger papa ya Michael Jackson ayaki na Congo pona wera mema banani oshagi na Congo. Fali ya mema nani mutu ya kotala ye mutu ya grave. Mutu azate. Me makelele kaka chaque jour makelele tout le temps kouambriye batu. Imilasyo ya fali bolobeli angote. Me soke zala ki feri nde ba emisyon deja boza kolandisa. Imilasyo ya fali bolobeli angote. Soye zalaki eritye wata ndebo telemisi ba kamera. Imilasyo ya fali bolobeli angote. Soye zalaki inosbi ndebo tobo telemi penda ba papa mbobali ko telema koloba n'importe kwa. Me lelo bo mwoni imilasyo ya fali pupana. Braza. Elo kone bisa kabino ke fali makamone nyo seza monte nda ba masonji. Mkariere ya fali eza tourne eza doke eza baze construit na masonji kasiri masonji. Mais ce qui est le plus important, c'est que les gens qui ont été retrouvés Fali par terre. Parce que les gens qui ont été retrouvés par terre, parce que par exemple, à terme, il y a un concert, il y a un ticali,
en termes de yaba album oyo batu bazana ngo na mituba ezate ba spectacle ezate carrière mutu za likolo likolo me ye mutu bozako forcer bozako forcer batu ba che soki wapi.